Matondo kokolobola mobeti lokole moteti ndika bana ya Force Anti-Securité Internationale, bana ya couche Kamit Congo, batata ba mama bilenge ya Force Anti-Securité Internationale, batata ba mama bilenge ya couche Kamit Congo. Le to zali na katamboka kasi ko zali kotambola moke lobe zalaki feti babengi ya Halloween. Halloween le mikolo ba feti ya bato yo bakufa na mokolo wana. Bato ba mindele ba na balabala baza kotambola lokola bato bakufa bazi bandako na bango so kopusa na moke bozali komona na bandi kotambola bozali komona lokola ndako oyo batie sini ya bato bakufa libanda na kotema moke omona yango batie sini ya bato bakufa libanda milimo ya ba fantôme batie libanda ya ndako soki botali apo komona liboso awa bafiniki ndako biloko oyo na bandako ba bilamba oyo pona ko symboliser batu bakufa ezalaki feti ya batu bakufa weza la kati tozali kotambola awa pona ko lakisa bino kati mo bimba yango boza komona awa kuna patie ba signe ba symbole eza batu nyonso te mais eza culture, c'est-à-dire ezalaka soki les 30 eza mokolo ya batu bakufa yango wana totelemi so boza komona ndako kuna lakisa bango ndako wana batie bilembo ya batu bakufa bon batie squelette liboso wana batie peso pe squelette soki peza fantôme yango batie bino liboso ndako bozali kotala tozali kotambola malem pona ete bino bolobi ke voilà christianisme yango wana bosolo ba religion mosusu mabe bango wana eza christianisme tozali komona bilembo ya batu bakufa na liboso bandikola liboso bandako balobi ezali fête célébration yango wana symbole ya fantôme likolo ya mire tozali kotambola malembe bokomona bandako tu tozali koleka nango batie bilembo ya liwa, c'est-à-dire bilembo ya ba fantôme bilembo yo bato bakufa oyo ezali na kati ya tozali komona yango na oyo babengi religion chrétienne ba symbole moni kuna batie elongi ya diable oyo bango babengi diable na kati ya religion awa balobi ezali fête ya batu bakufa boza komona yango awa babengaka yango fête ya Halloween tozali kotambola malembe kozonga na ndako pe tozali ngola kososola bino po nzambi pona ete na moni neti kososola ndi ezali kozanga christianisme ezali culture atake culture ezana biloko ebele sengeli kotala yango na bozindo. Christianisme ezali bokoko ya mindele pona ete ba Abraham ba Isaac bazali bato lelo te ba kobenga bango bakoko na bango. Alors Abraham par rapport ya ba Israélite ya lelo bazali bakoko na bango et nzela na bango ya kovanda yango babengi bokoko o tozali kotala bokoko ya mitolo bokoko ya mindele yango bokoko na bango mokola bibembe zalaka mokola bato bakufa ezali sikoyo toloba nini tokomi na kati ya ndako nde tokokota na mozindo pona kososola bino lisusu na mozindo makasi likambo wana linkoloba boni kokolabola beta lokole baleki bana na biso na kati ya ndako Matondo. Motepe mbikane faire bana ya couche Kamit Congo a Force Anti-Securité Internationale otepe na babena Congo yenge kieno na bana Congo bana ba descendants ya Royaume Congo lelo to ko beta masolo to bengi devoir culturel na devoir culturel o to ko tala matali esika tope kiti ya bawei Otlobi ya bakoko mingi boyebi célébration oyo balobi na poto ezali Halloween mbala mingi na mona ka bandeko bazali balobi baza ba chrétien tant balobi fête des morts tete biso toza ba chrétien to célébraka fête des morts oh non toza ba chrétien kasi fête des morts ezali christianisme te
malembe. Na Occident, na culture occidentale, mois ya novembre, ni on se banda 1er novembre, titre comme le 30 novembre, ezalaka mois ngondam vimba. Topé mois mobimba ezalaka consacré na ba ancêtre na bango, c'est-à-dire na ba wei. Na kati ya célébration ba wei wana nde buzali na symbole moko babengi Halloween. Halloween ezali mokolo oyo bango na kati ya conception culturelle occidentale bayambaka bakufa symboliquement koyamba wana esalemaka na lolenge ete bana babimaka na balabala balati base déguisé ndenge tolobaka na lopoto moto akolata elamba lokola za esquelette moto akolata elamba mpona kolasa moto akufa batie makila na bamakila ya lokuta bazali kokende kotoke na baporte soki atoke na porte bopesi ye babengaka babonbon basikre mpona nini mpona ete bakoko bazali bakoko ya bato nyonso toza na kati ya lopoto bakoko na bango ezali bakoko ya bato nyonso soki moto awei akomi koko ya mutu nyonso na yango tango atoke na porte na yo esengeli yo o yamba ye bapesaka yango bato basalaka yango ezalaka bana mike mpona nini mpona kolakisa mwana moke importance ya bakoko na ye mpe bomoko na kati na bango po mwana moke ntango azokende alati ase déguisé lokola moto akufa ase déguisé lokola squelette ase déguisé lokola bato bakufa moto ekata na boye ntango akei kotoke eza na symbolisme moko très important faut koyamba esika wana mwana wana azali korepresente moto azali korepresente mowei tangu yo yebi ke bawei bazali koya mokolo wana tangu bana mike bazali kobongisa makolata bilamba ba mikolo bazali kosomba ba bonbon na ba chocolat tangu mowe beti na porte na yo ozui bassin na yo ya chocolat okei opesi ye bassin atie loboko azui chocolat na bonbon akei kubeta porte mosusu ezali symbolisme ya acceptation culturelle ke monde de mort na monde ya bato bazali na bomoi ezali esika moko pe ekutanaka na bangonga na yango. Ezali Halloween ezali enseignement culturel oyo eltangisaka bana mindele ke bawe na bino bazali important yango tango botali émission botalaki mosusu oyo totalisi ba cimetière omona yango wana génération après génération bapesaka importance ba cimetière ezali ba compagnie ezali esika ya bopeto na video soki botalaki yango oyo nakokolobola tiaki bino ya ba cimetière bokozali komona bandeko moko mibale bazali ya mindele balekei bafukami bamilalisi na mabele liboso ya mauzele ya bakoko na bango asali losambo asilisi akei mayele wana to ezaleli wana euti wape euti na pratique ya Halloween oyo amesana na yango banda bomwana tangu bozosi bazokota na mois ya septembre ya octobre bayebi ke to banda ko se préparer pour fête ya Halloween ezali
Tango bakoti na novembre ezali période awa soki boye na Angleterre bokotambwa na balabala bokomona kimindele nyonso balataka na veste na elamba awa batie fleur moko ya pembe balataka fleur wana moto nyonso na Angleterre na kolakisa bino ba video mosusu ndenge bozali komona ba fleur ya pembe ezali pona ba victime pe ya rouge pona ba soda oyo bakufa oyo ezali pona commémorer bandeko na bango. Pour les voir, il faut faire la queue, longtemps. Ou pour les plus malins, se faufiler dans les petits coins. Dans Londres, s'il y a bien un mot à connaître en ce moment, c'est celui-ci. Poppies. Poppies. Poppies, yes. Poppies, les coquelicots de la Tour de Londres. Une œuvre d'art en mémoire des soldats britanniques tués pendant la Première Guerre mondiale. Dans les douves du célèbre monument, exactement 888 246 fleurs en céramique, autant que les militaires morts au combat. Je l'ai vu à la télé et j'ai dit à mon ami, il faut qu'on y aille, c'est superbe. Oui, c'est extraordinaire. C'est difficile à expliquer, c'est vraiment unique. Une rivière pourpre pour symboliser le sang qui a coulé et pour rappeler ces champs des Flandres recouverts de coquelicots où sont tombés les Britanniques. Ça illustre le sacrifice de ces hommes et l'impact énorme sur les populations du cataclysme qu'est la guerre. Je pense à ceux qui sont morts, à mon grand-père, à leur grand-père. C'est une période très triste. C'est bien de ne pas oublier. Il ne faut jamais oublier. Les coquelicots ont été plantés progressivement depuis le mois d'août. La reine Elisabeth, le prince William et son épouse Kate ont participé à l'œuvre. En Grande-Bretagne, l'hommage aux soldats est un devoir. En ce moment, les coquelicots fleurissent traditionnellement aux boutonnières. Bienvenue à Kids News Break, je m'appelle William et parlons du jour du souvenir. Le jour du souvenir ou l'armistice est une journée spéciale où l'on pense à tous ceux qui ont défendu notre pays. Chaque année, le 11 novembre à 11 h, les personnes tout autour du monde montrent leur respect en observant 2 minutes de silence. Cette date a été choisie car c'est la date officielle de la fin de la Première Guerre mondiale. Le 11 novembre 1918, au Canada, nous rappelons des soldats autochtones le 8 novembre. Il n'y a pas de question aujourd'hui. Si possible, achète un coquelicot et porte-le fièrement. N'oublie jamais les personnes courageuses qui ont combattu pour notre liberté et pour la vie qu'on connaît aujourd'hui. Sans eux, ça aurait pu être très différent. Pona ba génération ezali koya pona bokasi ya mboka pona bomoye na biso tobosana te bato oyo bazalaki liboso na biso basoda ya mpiko oyo babundaki pona biso bakufaki pona biso tobosana bango te pona ete soki obosani bayebaki liboso na yo bomoi na yo ezali na bobungi esengeli toyeba oyo bayaki liboso na biso pasi oyo ezalaki na bango boniokomi oyo bamonaki pona nini pona ete pona biso lelo tozala na bonsomi pona ete biso lelo tozala na bomoi ya makasi pona ete tozala konyokoma lokola bango banyokomaki te tobosana bango te soki obosani baoyo bayaki liboso bayo ezali lokola oyo obosani yo moko pona ete yo mpe kozala kobosana tobosana te basoda ya mpiko oyo bomoi na bango mobimba ezalaki mpona kobatela biso baye babundaki bakufaki pona ete biso lelo tozala na bomoi pamba te soki bamonaki pasi wana te soki bamitiaki liboso te mpona koyebunda mpona bakoko babango soki bomoi na bango ezalaka na pasi oyo bazalaki nango te lelo kasi tobosalaka te bato ya basoda oyo ya mpiko oyo babundelaki mpona bonsomi mpe mpona bomoi oyo toyebi lelo soki mpona bango te lelo elingaki kozala pasi koleka moto nyonso na Angleterre pendant mois ya novembre balataka fleur
namonaka mpe bandeko mosusu ya bato moyindo lokola tomesana malanda ngulu bango mpe bazwaka fleur wana ya pembe batie mpe na veste na bango mais kasi fleur wana ya pembe ezali commémoration ya bawei. Le souvenir est fondamental pour définir d'où je viens, qui je suis et où je m'en vais. I respect Remembrance Day because it's such an important date and such an important time. Soki Halloween ezali mais ezali mwa mobimba. Donc naza koloba bandeko na biso bayindo mosusu bakozwaka fleur wana yepe ya che. Pona ko célébrer, pona ko commémorer bakoko bawe ya mindele problème ezalaka te. Mais soki ekomi esika oya bako commémorer bakoko ya yinde komi esika ekomi mama na likambo. Pona nini pona ete mondele alobaki ke bakoko na yo bazali bandoki so akufi abandonné sundola ye kasi koko oyo ya mondele soka kufi azali mosantu. Bonjour à tous. Il existe un type de monument présent dans quasiment toutes les communes de France, devenu tellement banal qu'il en serait presque invisible. Édifiés pour se souvenir des sacrifices qui ont lieu pendant les guerres mondiales, les monuments aux morts se sont parfois transformés en monuments de l'oubli. En souhaitant inscrire la mémoire dans la pierre, et donc dans l'éternité, la génération sacrifiée a voulu rappeler à tous, et au quotidien, la douleur de leur combat. En 1914, un orage d'acier s'abat sur l'Europe. Ce carnage de masse fait au total 18 millions de morts, dont 1,7 million de Français. Dès 1919 commence la commémoration de la disparition tragique de cette génération perdue. Entre 1919 et 1925, une série de lois organise l'érection des monuments, grâce à des financements de l'État, de la commune ou de particuliers. On peut également remarquer qu'à ce moment, la date des commémorations n'est pas encore fixée au 11 novembre, mais le 1er ou le 2. Le consensus sur la date sera finalement officialisé par une loi de 1922. Le sens à donner à cette commémoration provoqua des clivages. Les anciens combattants souhaitaient une journée de recueillement, de la peine face au massacre, tandis que le pouvoir fut tenté d'en faire la célébration de la victoire face à la barbarie allemande. Au final, le 11 novembre célébrera l'anniversaire de la Troisième République et l'honneur des morts pour la patrie. C'est d'ailleurs à cette occasion qu'est créé le culte du soldat inconnu. Ces monuments répondent tout d'abord à la problématique du deuil et ce que l'on nomme la démobilisation des morts. Autrement dit, le droit pour les familles de récupérer le corps des défunts. Cela était interdit dans les années suivant la guerre, au point que certains civils fouillaient les champs de bataille et ramenaient clandestinement les dépouilles. Cette démobilisation des morts sera ensuite autorisée en 1920. Le monument aux morts, avec l'obligation d'inscrire le nom, permet d'accomplir le deuil pour les familles, dans un processus de mémoire collective. La communauté se ressoude autour du monument. Soki mondela kufi aza mosa akomi mosantu. Léopold mosantu. Ba esclavagiste nyonso tomoni na mokili basantu. Mais soki moto moyinda kufi lobi nango komi ndoki. Soki mondela komi koko balobi aza sage homme. Tope sage femme. Soki moto moyindo soki wa pembe mina moto balobi akomi ndoki. Bingana ye. Akobebisa vi na yo. Akobebisa luzingo na yo. Sur les États-Unis, après la mort de George Floyd, des symboles sont en train de tomber les uns après les autres. Des statues de Christophe Colomb ont été décapitées, vandalisées, déboulonnées dans plusieurs villes et notamment à Boston. Benoît Ballet.
La découverte a été faite dans la nuit de mardi à mercredi. Une statue de Christophe Colomb sans sa tête au centre d'un parc de la ville. Christophe Colomb, présenté comme le découvreur de l'Amérique, souvent considéré comme une des figures du génocide des Amérindiens et des indigènes en général, est dénoncé au même titre que les esclavagistes. Cette Américaine approuve la décapitation de la statue à son effigie. Je comprends pourquoi c'est arrivé. Il faudrait qu'il l'enlève, tout simplement. Une enquête est en cours. Le maire de la ville, Marty Walsh, a pris la parole hier avec un discours d'apaisement. Cette statue en particulier a fait l'objet d'actes de vandalisme répétés et compte tenu des débats actuels dans notre société, nous allons prendre le temps de réévaluer sa signification historique. Une autre statue de l'explorateur est tombée mardi soir à Richmond, en Virginie. Des manifestants l'ont traînée avec des cordes jusqu'à un lac voisin dans lequel elle a été jetée. Et des scènes similaires ont eu lieu à Miami ou encore à Saint Paul dans le Minnesota, une ville mitoyenne de Minneapolis, là où George Floyd a trouvé la culture occidentale, na kati ya Bible balobi que laisser les morts abandonner les morts. Na kati ya culture na bango na bizaleli na bango babengi consuétudine. Bazali na mwa mobimba o ezali réservé pas na bakoko mais na bawei. Bato yo bakufa. Bango nyonso ba célébrer mokolo wana ezali mwa mobimba oyo bakosombaka bilembo oyo batiaka na ka likolo elamba e basi likolo ya robe mobali likolo ya veste ezali fleur moko bokomona ngo na bilili fleur bozali komona wana na bilili ezali kolakis ezali fleur oyo ezali ko représenter bato oyo bakufa. Halloween ezali mokolo oyo bana bazali ko symboliser ba wei ba koko na bino bazali moto soka kufi ya komiko kwa moto nyonso tango abeti na porte na yo il faut kopesa ye bilei moto nyonso na kati ya poto tango mokokola ko bonga marapesa ba koko na bango bilei o bango baza kopesa na ba bonbon na ba chocolat selon orientation culturelle na bango. Kasi esalami na lolengo oyo na cadre ya marketing culturel basali yango na tellement kitoko ke yo pe bana na yo basalaka Halloween na kosi soko dekona bina na poto botu na bana balobaka ni boko pekisa bana Halloween te wibitu meko bana katanda ko fo basala Halloween na bango il faut balata bilamba na bango va kine peke na bakabanda bakenda kana bandaka bakamarade kotala ba film ya batu bakufa banani bakufa ba mindele oyo bakufa. Mais ce qui ont mutu mundo bitika tota la film ya bakanje babi bolinka makambo akala botika yango Yesu alingi lolengo wana te. Mais kasi Yesu apekisaka makambo ya kala kake pa batu baindo. Awa na poto Halloween ezali. Mwa mobimba ya célébration ya batu bakufi ezali. Mwa mobimba
mois mobimba ya novembre en Europe ezali mois c'est le pona mindele ezali célébration ya bawei na bango. Bozali komona wa bandeko bazali kotambola wa bilamba oyo babengi ba jeep ezali sapte ezali ba abi bilamba traditionnel ozali komona na kati ya armée ndenge balati yango bazali kotambola pona commémoration ya bakoko na bango bomoni pe poso ya léopard ezali pe ko faire partie de la kata tradition na yango culture na bango ezali ko évoluer avec le temps ba drum ezali ko kota biloko nyonso mpe ya kitoko ndenge bozali komona yango awa po na bino bomona pe boye bukola matondo. Imposition culturelle, domination culturelle. Il y a Occident sur noir à travers le christianisme. Et le biboye, le bite, Yesu a pekisi, a lobi laisser les morts enterrer les morts. Topé Bibli, il y a lobi laisser les morts enterrer les morts. Il y a bango ba mort na bango bazali compagnie, il y a bango ba mort na bango ezali un mois de célébration. Ah bozali komona cérémonie oyo ya changement de garde. Changement de garde bokomitu na wapi ezali changement de garde na kati ya cimetière. Cimetière ba kaka basoda bazanga kombo. Ezali ni cimetière ya basoda babundaki na États-Unis na bitumba oyo eleka kala kasi cimetière wana ti lelo ezalaka garde bututu moi 24 heures sur 24 heures ezali na bato oyo basoda oyo bafutamaka pona kokengela cimetière oyo bozali komona na milili ezali changement de garde ozo komona eza na rituel ya monene oyo eza codifié bokomona ba action moko na moko bokomona bilenge bazali wana bangu nyonso baye kotala changement ya garde ya cimetière. Basoda bazali wana mosala na bango kokengela cimetière bakoko na bango na maye batali baeto bazali na mosala mandoki basoda oyo bakufaki na bitumba basoda wana tina mokolo ya lelo bazali na bagarde oyo batelaka yango bozali komona rituel cérémonie esalemaka mokolo na mokolo mpona ko honorer bakoko na bango. Bozali komona ndenge ezali kotambola soda moko ndenge baza koningisa motu rituel ndenge bozali komona awa botala rituel eza kokende
pas par pas moni basoda baza kokitisa elongi bazali kolata maneti ya mwindo na mokolo mobimba bazokitisa motu bazopesa mandoki bazosala code ritualistique oyo ezali cérémonie ya koinvoke basoda oyo bakufa mpona ete na kolakisa bango ki sacrifice bango basalaki ezali important mpe bazali kotala yango oza komona ezali na code ya ritualistique funéraire militaire mpona kohonore bakoko na bango ngonga na ngonga étape na étape ezali bozo kotala ndenge soda aza kozwa monduki ndenge bazali kobalusa yango ndenge bazali kosimba yango ndenge bazali kotalana eloko na eloko ezali na code nango eza protocole funéraire ya commémoration ya basoda ya bakoko na bango oyo babunda atali na sud atali na est atali na ouest akitisi mutu mpona kolakisa continuité atali na se okomona mpona kolakisa continuité alongo liboso engoloba oyo wana akufaki akei pouvoir na ye etikali na oyo akoti wana basangisani nzoto énergie na bango esangwani bakomi lokola moto moko elingi koloba nini union bosangani ya basoda oyo bakufaki na ba oyo bazali na bomoi bokasi ya basoda ya kala ikiti na basoda ya sika mpona kopesa bango ngu ya kozala makasi mpe ozokomona tozokenda lombango mpona kolakisa na suka te basoda oyo bazalaki na garde bazali kobima basoda mosusu bazali kokota mpona kobatela nini cimetière ya basoda bazanga kombo rituel monene esalemaka mokolo na mokolo oza komona eza mokolo na mokolo te me basoda bayaka mpona periode moko ya garde soki periode na garde esili ozomona phénomène boza komona awa ezali changement mokolo basalaka yango bato bayaka kotala boza komona bato bazali ebele rituel mobimba esalemaka periode na periode na mokolo na mokolo po na kopesa matondo pe na kolakisa ke ma oyo bakibaleka oyo bakufa bakili baleka te bazali na bomoi pe na ete nguya na bango makasi na bango ezali kosalisa basoda bazali na bomoi na lelo na kobatela ekolo na bango na kokomisa yango ya makasi ya kokomisa yango mokili pe mboka ya nguya monene nde batata bamama bondeko ya bolingo ozali komona rituel très important na cimetière basoda bazanga kombo oyo ezali basoda oyo bakufaki bayeba nzoto bayeba nani baboti na bango te babandeko na bango te kasi mboka mobimba eyaka kopesaka bango matondo mpona ete cimetière oyo ezalaka garder jour pour jour 24 heures par jour. Donc 24 heures sur 24 heures, cimetière où ils allaient garder chaque changement de garde. Boza komona oyo talandenge batubaye ebele soda oyo abima ki akei bakangi porte protocole ekei ozomona kei asilisi musala na ye basoda oyo atikali awa ye akoti na kata garde ye wana abandi musala na ye ya kokengela cimetière. Balobi ke soki koko na bino akomi na suki ya pembe akomi ndoki awa na poto ya mondela akomi sage. Soki akufi ya bino bo sundola ye awa na moya mondele akomi saint busambela ye. Tokomi nele kwa sika. Tofongola miso. Fumudiambi. Fumuniandwe. Mfumudifima kokolobola mobeti ndika moteti lokole mate yango ya kopesa bana baleki bandeko bilili yango ya kolakisa po ete Halloween ezali fête kaka commerciale te ezali avant tout fête culturelle ezali célébration culturelle très important oyo moto nyonso afungolaka porte na koko na bango oyo nyonso akoyepa na bango elinko lakisa bakoko bakenda te bazali et soki koko abeti na porte na yo fungolela ye po mokola Halloween soki batoke na porte tango fungoli ye na bilei ya kopesa bakoko symboliquement représenté par bana pour bana nde bakoko te na linga to bakaboni bakoko bana bazo représenter bakoko bato bakendaki bango nde bakenda kosenga ba sucré ba biscuit ba bonbon na ba chocolat. Et mon adulte nyonso ça na devoir ya kopesa pona ni ezali kopesa te symbolique mais un impact culturel très important ezali kolakisa ke bakoko na yo baza important ce qui ba beti na porte il faut ofongola
kotala te eza koko na yo te po moto akufa ko koko ya bino nyonso tango abeti na porte fongola pesa ebile yazali nango na posa nde symbolique mais ezali kopesa bana mokolo ya Halloween mwa mobimba ya novembre ezali mwa ya kokanisa bawei bakolataka symbole na peto ozala mama te ozala tata mpona kolakisa lien oyo ezali kose unir bino sikoyo tozali na kati ya christianisme tozali na kati ya christianisme te boni christianisme mpona mindele ezali implémentive oyo ya bino soki kona bayinde komi diminutive ndenge bauti komona ndenge mpe ozali kolanda baninga oyo ya bango bakoko boya bango te babosana bango pe te christianisme pekisa bango kolela bakoko na bango te kokanisaka bango mbula na mbula bongo epao ya biso batata babama bandeko bana plus de 6 millions de morts ya bakongolais bazanga cimetière bazanga monument oya biso bilombe oya biso bayeba kufa pona ete tozala lelo atako epasi leki me bobosana te pasi oyo tolingaki kozalaka nango soki bango basalaka sacrifice ya kokufa pona lelo te atake tolobi lelo pasi ezali me elingaki kozala somo wapi monument atake lino atake boye bakangi na Belgique wapi monument pour na oya mémoire ya Lumumba wapi monument souvenir pour le général Maye le colonel Tchatch oyo babengi Tchatch ezali quand bapesaki na nsima mobundeli colonel Tchatch bino bato bovandaka na kati ya Tchatch eske boyebi ke Tchatch azalaka colonel eske na kati ya Tchatch ezali na mesa moko libanga moko esika bache bakomi histoire na ye eske ezali na esika moko bokenda kodepose fleur pour la mémoire na ye eske bozali na buste moko oyo ezolakisa elongi na ye pour na postérité eloko moko te bino bovandi na ka Bumba eske boyebi ke Bumba ezalaka général Bumba eske na kati ya ka Bumba bozali na esika moko batia libanga bakomi histoire ya général Bumba abotami ka akufi ka eske ezali na buste ya nzoto na ye bache pour na kolakisa elongi na ye pour na postérité ezali te destruction pe corruption ya mémoire destruction pe perversion ya postérité propagande diffamatoire de l'ignorance, transverti des connaissances inutiles, yango te kuma nango ba spécialiste. Boza ko mona baninga ba sonde ngoto la kisibino. Soki mémoire ya bayi ba wei ekei ezali pe lokola bino bozalaki te po bino bobotami na bango soki bango histoire oyo ya bango boboyi yango elingi koloba bokomi lokola bato oyo bazali kasi baza te la générale Bobozo na Koko Kasavubu, na colonel Bumba, général Bumba, na major Ikupu, colonel Mbo,
oya biso to bosani, oya biso to boyi, wapi mémoire pona kokanisa colonel Leni Loki, wapi mémoire pona colonel Chachi, wapi mémoire pona colonel Mfwamba, général Kikunda, colonel Mbwani, général Kikunda, général Singa Boyende. Wapi mémoire? Tokokanisa bango ndenge nini? Pona ete soki tokanisi bango te, tozali obe lokola bibwele babungi nzela, tozali obe lokola batu babungi nzela, ozali kotambola makasi, ozali kozonga kaka obe esika moko. Bolandi na bilili ndenge baike kobanda na Asie, toke Japon, toye Angleterre, toye France. Vous allez komona mémoire des ancêtres, mémoire ya ba combattants. Tala ndenge na France bibembe komaki contentieux, ba famille baza ko welela bibembe ya kosala mémoire na l'état. Mibeko zo salema pona kopesa honneur. Botala boni na États-Unis ndenge cimetière ya basien combattants ezali surveiller butu moi. Est-ce que si bokanisa kana mutu na bino kokanisa kososola ke kokozala na cimetière esika moko oyo basala ka garde butu na moi 24 sur 24 heures, que soda futa makambongo salaire pona kobatela ka baninga baeba kufa. Oya biso wapi mémoire? Wapi mémoire? Bako 6 millions de Congolais. Ma femme violée, ma main coupée. Wapi mémoire? Wapi mémoire tolobaka kana monoko? Wapi mémoire bino bakambi ya mboka? Uzomona ndenge bakama mboka basusu bazali koya pona ko célébrer ba ancêtre na bango elongo na population. Oya bino, oya biso bakambi mboka boyo kangai, wapi mémoire ya Lumumba? Wapi symbole tokoki ko célébrer Lumumba? Ezali pasi na mawa soki tozali kofongola matoi te pona koyoka mongongo ya bwanya pe na kobongwa mate. Na banzete kokolobola abeti lokole bande kobolanda tokozongela bino tawa ezali kosila tangu makome ezali komata bozela bozali na surprise na suka ya video yo bokata sikote lokola makome ezali kobima na nsima na ngai bozala na surprise na suka. Na mois de décembre na couche kamit Congo tozali na célébration ya sata tokoye la bino documentaire sur autobus soldat inconnu. Ba combattant ba koko na biso depuis na eleko ya banzinga nkuvu babundaki contre esclavagisme, ba o babundaki contre colonialisme, ba kufa bazali raison o esali ki tozali na bomo ilelo kasi tobosa na bango. Analyse et ma solo na mbila kibila okolobola peta lokole dai na macho peto na kumbwe kusoma bato balobomboka.
Ah!